Et vous saurez que moi l'Éternel, je parlais et agis, dit l'Éternel. Verset 15. La parole de l'Éternel me fit adresser en ce mot. Et toi, fils de l'homme, prends une pièce de bois et écris dessus pour Juda et pour les enfants d'Israël qui lui sont associés. Prends une autre pièce de bois, écris dessus pour Joseph, bois d'Éphraïm et de toute la maison d'Israël qui lui est associée. 17. Rapproche les unes de l'autre pour en former une seule pièce, en sorte que soit unie dans ta main. Verset 18. Et lorsque les enfants de ton peuple te diront, ne nous expliqueras-tu pas ce que cela signifie? Réponds-leur, ainsi parle le Seigneur, l'Éternel, voici, je prendrai les bois de Joseph, qui est dans la main d'Éphraïm, et les tribus d'Israël qui lui sont associées, je les joindrai au bois de Juda, et j'en formerai un seul bois, en sorte qu'il ne soit qu'un dans ma main. Verset 20. Le bois sur lequel tu écriras seront dans ta main sous leurs yeux. Et tu leur diras, ainsi parle le Seigneur, l'Éternel, voici, je prendrai les enfants d'Israël du milieu des nations où ils sont allés, je rassemblerai de toutes parts et je ramènerai dans le pays. Verset 22. Je ferai d'eux une seule nation dans le pays, dans les montagnes d'Israël. Ils auront tous un même roi. Ils formeront plus de nations et ne seront plus divisés en deux royaumes. Verset 23. Ils ne s'essuieront plus par leurs idoles, par leurs abominations et par toutes les transgressions. Je les retirerai de tout le lieu qu'ils ont habité et où ils sont péchés. Et je les purifierai. Ils seront mon peuple et je serai leur Dieu. Verset 24. Mon serviteur David sera leur roi. Et ils auront tous un seul pasteur. Ils suivront mes ordonnances. Ils observeront mes lois et les mettront en pratique. 25. Ils habiteront le pays que j'ai donné à mon serviteur Jacob et qu'ont habité vos pères. Ils habiteront eux, leurs enfants et les enfants de leurs enfants à perpétuité. Et mon serviteur David sera leur prince pour toujours. Verset 26. Je traiterai avec eux une alliance de paix. Je traiterai avec eux une alliance de paix. Continuez. Je traiterai avec eux une alliance de paix. Et il y aura une alliance éternelle avec eux. Alléluia. Je les établirai. Je le multiplierai. Je placerai mon sanctuaire au milieu d'eux pour toujours. 27. Ma demeure sera parmi eux. Je serai leur Dieu. Ils seront mon peuple. 28. Et les nations sauront que je suis l'Éternel, qui sanctifie Israël, lorsque mon sanctuaire sera pour toujours au milieu d'eux. Alléluia. Beta nzambe wana maboko. Beta maboko lokola mutayoki. Makambo oye lengi apoye. Alléluia. Amen. Amen. Seigneur, merci pour la maloba oyo. Tikete lelo maloba oyo éternel Dieu de gloire. Et bako simba tendement spirituel à moko na bisoka pesika. Zambe nyoso akoyoka yo. Zambe ezala moko. Et ko bakise sous confiance de pai na yo. Pote azane sika mosusu ke pai na yo. Ozan zambe. Tikala zambe na poko lelo. Na kombo na Yesu to bondeli. Amen. Amen. To fandi na kombo na Yesu mebele. Bete la maboko, bete pena maboko ngoya. Pour yo mko comprendre. La personne se tombe de la kombo na Yesu Christ. Zamba bien. Mais bien aimé tous dans le séminaire na biso. Les loges premier jour. Séminaire na biso zali ko l'atmosphère prophétique. Les tombeaux est vide. Mais bien aimé, ce que tu as dans l'atmosphère, ezali pression. Mouton nous surtout à l'atmosphère, à la pression, on va tenir pression normale, unité de mesure, des pressions conventionnelles,
oyo nzambe ayebi na kopesa na kati. Mais bien aimé, mutu oyo azali na kati na pression, na kati na atmosphère ya nzambe, azalaka na pression oyo ya nzambe. Et partout mutu wana azalaka, pression wana eyebaka na koconduire mutu wana esika oyo nzambe alingi azala. Alléluia. Mais ce que tu as kotala, balobi que le tombeau est vide. Biso toyebi tombeau. Ezali ba sépulcre, ezali ba monument. Esika oyo mémoire ya mutu akufa, esika ba yebaka na kotia bango. Mais balobi que le tombeau est vide. Cela veut dire quoi? Na kati na tombeau ezali eloko ezali na kati te. Tombeau na eza vide. Ezali eloko moko ezali na kati na tombeau te. Lokola tombeau ezali vide. Na pokwa ya lelo tozoloba likambo oyo etali atmosphère prophétique. Le tombeau est vide. Mais bien aimé, totali awa bazoyebisa biso Ézéchiel azali moko oyo nzambe ayebaki na kolobela ye, alakisi ye. Soki totali bien ke mwana mobali wana azalaki moko oyo abande kopose ba question ebele pona concernant vie na ye, concernant famille na ye. Parce que nzambe azwaye, alakisa ye, amema ye na osma esika oyo mikulu wana mikulu. Cela veut dire que famille na bango ezalaki na eloko moko ya malamu te. Seki na kati na famille na bango bazalaki ba oyo bapanzana, bazalaki ba oyo déjà bazwa bango bantera bango. Parce que na kati na bango bazalaki na eloko mosusu te, ezalaki kaka sur souffrance. Pe bazalaki na vie na bango ezalaki lisusu na vie ya malonga te. C'est pour cela que moi na mobali oyo bane ko poser ba question. On a fini na ngo tokoza nango. Eloko moko marchaka na famille te. Soki na tali ya ndenge moko, na mwaki biso pale ki ndenge moko, na ke kotaba mama ndenge moko, na kesika batata mwasi ndenge moko. Donc toute la famille oyo bazwa biso no sotu, ba mema ko kunda biso sika moko, ba kotisa biso na tombeau wana. Kena sika wana vie moko ezalaka te. Mais bien aimé, na cimetière vie ezalaka te. Na cimetière vie ezalaka te. Soki mutu bazwa yo déjà bakenda kotika yo na kati na kunda, batika yo kuna po bayebi ke vie na yo oziloko moko te. Soki balingi baluka yo direction nini bake cimetière. Mais osana bomoi, osana bomoi, mais nsoka basi bazwa yo bakunda yo. Ezekiel ayebaki nzambe amemaki ye ntina ndoto, parce que nzambe ayokaka avant ke asala. Il faut ayeba mutu oyo akufanye pana azoluka azana besoin ya nini. Tango Ezekiel nzambe amemi ye abandi kolakisa mikuwa atuni ye, mwana na mutu, est-ce que mikuwa ekoki kozwa bomoi? Ezekiel atalaki nzambe na soja misalobi te oyebi yo moko. Réponse ni na minute na koki kopesa yo ozoyeba bien ke vi na biso rien ne marche. Toza kaka boye eloko moko ezali te. Ebongo question ozopose ngai tata na korépondre oyebi ke na oyo tango azopusana na présence ya nzambe, azolakisa nzambe kozanga na ye, mabe na ye, nyonso tu ya ye azolakisa ngo nzambe. Soki obandi kolakisa nzambe oyo ezali kati na yo, oyo ezali posa na yo, mais bien aimé, nzambe akokangela motema te. Nzambe akolakisa yo mpe akomema yo lolenge oyo alingi ozala. Oyebi ke ntango azoyebisa ye, ayebisi alobi ke mwana na moto sakola. Mais bien aimé, soki nzambe apesi yo ordre nyonso
surtout Samba pesa kaba oya mais bien aimé ça la route pas la yeme parce que dans minute wana oza moko il faut banda koloba soki yo soloba osoloba oyo soloba oyo ya zoyoka na mabina ye oyo ya kosala selo oyo yo lobi mais eza na bato mingi nzambe apesi ye ordre asakola mais bapense na ye eza bapense moko oyo ke azokanisa lolenge nini oyo batante na ye baloba lolenge nini oyo batata mwasi bakoko baloba lolenge nini oyo bafie na bango baklasa bango bien aimé mutu oyo aza mutu alingi ke fie na ye échanger atalaka oyo baloba na ye te soki opusani epai na nzambe oye po ete ochange badone ke badone oyo bapesa bino na libota échanger opesa badone oyo ya nzambe mais soki balobi na yo osakola oza moko ozopase na lipase na yo ozomona kaka ke yango okoti liboso na yo mais bien aimé okozela trop po osakola ke vi na yo échanger parce que ndoki ya liboso ekozala yo moko parce que okotala ete oyo ozoluka ozoswango te ekomso bilobaloba ekomso bilobaloba mais soki nzambe ayebisaki ezekiel parce que ayebisaki ezekiel mpolobi ke lolenge oyo ezekiel abandaki koloba lolenge oyo ezekiel abandaki kolakisa ezekiel alakisaki nyonso tu oyo ezoleka na vi na ye mais bien aimé ayebisi yango okoprophétise okobenga pema na quatre coin mais bien aimé na quatre coin oyo nyonso tu ezali kokangama oyo nyonso tu esimbama ntango yo ozosakola ozobenga nyonso tu ezonga ye epai na yo alléluia na ntango okomi kosakola oyebi bien te na mikuwa wana efolata nzoto evolata nzoto ya pamba te lerekota na kati mere ezokota na kati ezobouge te ezekiel azongaki susu epa nzambe nzambe ayebisi ye alobi benga pema na 4 coin mpo na nini abisaki abenga pema puisque azalaki na besoin ete vie échanger azalaki na ke batone nyonso tu bapesa na famille na bango batone wana elongwa ekota batone ya nzambe ezekiel abandi kobenda pema ntango abendi pema bible elobi na biso ke ezalaki toute armée ezalaki armée mobimba oyo ezekiel ayebaki na kobenga ta nyonso tu bayebaki kokotisa bango na kati na prison mais bien aimé ezana bato mosusu azotambola azoseka mais nzoka azalaka ne prisonnier aza prisonnier à cause ya likambo moko eleka na kati ya famille yo yebi te eza balia batata eza balia bamama bango na bango basala makelemba basala makambo na bango alors siko makambo wana oleki tikala epai na bango ekiti epai ya bana ekiti lukaka oyo esali ya bango koma ya biso esala bafamille ebele ozomona tata ozomona mama nasala ndenge nini bana na bana ngengola bakipoteke nyonso bana na malonga
Bango basala malamu na vie, bango ba bénéficier, bango ba seka, mais okomona ete bana oyo basalaka bango mingi ndenge wana baboti bazalaka na bango bazwaka bana wana po bakosa bango moke moke bafaire voyager bango. Mwana soki asengi eloko ya motu ya bapesi ye, mwana moni mutuka kitoko boye basombeli ye, donc bazosombela yo bazopesa no balingi yo, mais bazopesa bayebi ete oyo tozosalela oyo eza kati na biso eza nde ya bango. Mais lokola mpe bana boyebi eloko moko te, bozomona kaka batata na biso balingi biso, bozomona kaka bamama na biso balingi biso, mais bazosalela biso nyonso tu. Mais soki omoni ete ekomi okoma ndenge soki bana bakomi kosambela bake bakoya kodécouvrir moko na bango, okomona bandi kodécouvrir ke ça ne va pas na kati ya famille oyo. Une fois mwana moko bandi kodécouvrir ke na famille na biso nazomona eloko moko ya malonga te, mwana wana Nzambe se azwa ya mpona ye atia ye mise à part. Okomona mwana wana bandi kodécouvrir. Papa Franck, ça va? Ça va? Okomona ke mwana wana abandi kodécouvrir azomona bandoto landisama ya malonga te. Ke mwana wana akomi mpe na résistance côté tata côté mama, olieke tala bango na misu ya malamu akomi kotala bango na misu mosusu, akomi koluka kodécouvrir eloko nini ezoleka na famille. Akomi ya mwasi atangi klasi français longwa awa eleka luvanyu ekena ntina bakongo, ekomi na bakongo adepase bakongo, akomi kokota nzela lufa kuma na ngola français na ya ndengwana ozomona français wana mariage moko oyo mwana naso mérité, mais mwana wana ya mwasi na français na ye na ndenge na ye ndenge azali français na ye ezali kaka soki mobali moko akutani na ye asepeli na ye abini na ye aboti na ye, soki aboti na ye pwemba okomona mpe sikoyo na mwana mobali okomona ke français wana mayele wana bato bayaka koya kotuna ye avie tela problème na eza nango mais soki yasui na ye aza na vie te, aza na eloko moko eza kati na ye te, alors presque nyonso tozoleka bakosepela na ye te, puiske bazomona kati na ye aza na vie te, aza nde na kufa. Bien-aimé moto ndenge wana soki akomi na présence ya Nzambe akomaka kanda makasi, elolenge na ye akoprie ekozala elolenge moko lokola motu mosusu aza pembeni azoprie
kolekisa yo libala mobala linga yo mais okozalaka libala kaka toki force na yo moko toki yo moko na yo moko muto sala ndako wala po ezala ndenge wana okomona kaka mobali soki aye soki akobenga yo sheri mokolo aseka amoni ke saki na yo eza na mbongo nde abengi yo sheri mpo na nini aza na besoin asustraire mais soki amoni oza na eloko moko te akomi korekrete nabalaki ye mpo na nini nazali mpo na nini olieke yo mpo fungola misu eske ya solo mariage ezalaka boye eske ya solo naza komerite mpenza libala yango eske ya solo vraiment ngai na mwasi oyo mwasi ninga ya solo ubie mwasi aye na vi na ngai akoti kaka ke pote poshi na nga amoni ndako na nga amoni mituka na nga mingi tunaka yango te mingi tozalaka siri tofandi toza komitala toza koluka ete bamonanga kaka nalati pete bamonanga kaka nazala ndako ya libala bamona olati pete bamona ozala ndako ya libala me nzoko ozala kati ya tombo oza prisonnier basimba bakanga nyonso tu ya yo bazonso tu bakanga nyonso tu ya bino bana botikala kaka popolo ndenge wana sikoyo oyebisa ngai nebelesi yo nebela mayele nyonso tozala ngo na kati ya motu eske solo nzambe atindaki na se na moi ke tata na o mama na yo obia camarade mpe motu moko ayiba oyo ezali ya yo akende kotika ozala prisonnier mpe akende akunda yo eske batinda o ndenge na se na moi toloba nanu ko eske olia me motu aya na se na moi ayebi ke nzambe yembe azali tata na ye nzambe azali moko na ye nzambe ye nde moto apesi ye makoki ya kozala mutu mpe makoki ya kotanga bateli yo tokomi biso lelo boye mais eza eloko okanga monoko na yo te eza eloko okanga monoko na yo te oza moko frère lamuka s'il vous plaît eza moko oyo ke soki omitali yo moko okoyeba ete ça ne va pas dans notre vie. Ézéchiel akenda musika te azongela nzambe tango azongeli nzambe na 13 balobi boye il disait nos os sont desséchés, notre espérance est détruite, nous sommes perdus. Notre espérance est détruite, nous sommes perdus. Donc il y a un cas de ma famille, on s'en fout que nous sommes la carte de famille. L'obtention d'espérance de mon côté, finalement comment perdu à cause il y a batata ba maman, bande komoko bazwa bakomisa bango ndengo wana. Mais ce que tu sens dans la jeunesse, roi, atalase à sapato, ngala koko pesa yote. Pourquoi? Ayebi se kabike na sana besoin batu, na sana besoin mbongo yote. Yango muna ki la plupart batu mingi, o bateka batu, o basala batu mabe, azana mbongo, mais mbongo wana azana batu bakolia kote. Bona nini? Esa teka. Yene kola kindoki na ezala kanango sans frontière abimati na balabala akoma kozona ba oya batu lokola bandoki bazaka na association moko terrible akota la kata association na bandoki mais azobosa na ete kebana oyo bazoteka ba bazana kata alliance. Alléluia. Bazana kata alliance. Mais bien aimé, basimba kamuto za alliance te. Amen.
bakangaka mutu aza na alliance te. Mutu aza na alliance eloko oko nyokola ye. Lobi onyokoli ye. Mais yebake mukola misatu. Okotuna otumie. Ozotala place okangi ozomona lisusu te. Ozoluka asa wapi. Parce que pona nini asa lokola bato nyonso tu te. Asa na kati ya alliance. Lokola asa na kati ya alliance Nzambe tie mise à part. Nzambe zuya tie mise à part. Lokola Nzambe tie mise à part. Regarde Nzambe nyonso tu. Esa likolo mutu tie mise à part. Et mutu wana Nzambe yebi. Alors tika kolela secours. Mutu nyonso tu alelaka ndenge moko te. Ngai okoma ngai. Mutu nyonso tu alelaka ndenge moko te. Soki bango basolela talaka bango lobi ata bino bosolela nayebi eloko moko. Nasala mwana mobali moko aloba na ngai tout est possible. Tango yoka phrase wana tout est possible à celui qui croit. Nantimela ye lokola mokonzi pe mopikisi. Akote singa na kata alliance ya bato baboma te. Akote singa na kata alliance ya bandoki te. Akote singa na kata alliance ya bandumba te. Mais akote singa na kata alliance ya solo. Et alliance ya wa solo ezali alliance ya paix. Asa na kata alliance ya paix. Mais na tango na so na kata alliance ya paix. Yeba ete tango nyonso toko telema na vie na ngai. Nzambe alliance akokitela yo. Ata tenda. Ata somi mona ke na Jean Elisa ye. Osomi mona ke na so pesa ye pasi. Mais yeba ete pasi na ngeza mukie. Mais on Nzambe ko sa na kati na vie na yo. Okoza la soko fandi. Okomi komi tuna. Est-ce que ya solo yeba bana kolela nesala ki ya ndenge nini? Kolela nesala ki ya ndenge nini? Mais bien de mettre la camisole ndenge moko te. Ata to moko te. Ata to kona mundo. Ata to sama moko tata moko. Bisela makombo moko. Nende kombo na ngai. Zamba no mola nyoso to ko tuta kombo na. Ashaja kombo na ngai. Ata kombo na kombo seko. Parce Zamba wana. Ata Zamba tata na ngai te. Ata Zamba lola. Mokola sali Zamba lola. Sina ngai. Esa ya mta simba yango. Esa batu ba simba yango te. Ata so mona na sala place ko la te. Naza Salomo. Nalala ke pana yo. Kobosa teke na sala kata alliance. Kobosa teke na sala kata batu maloba ete. Parce que la sala mutu yo. Azali sape malonga. Le bien-aimé. Attention mona wana tena na pasi. Attention na pasi eleki. Mais yeba ete pasi na ngai. Ezala mutu amema kango. Mais pasi na yo. Okosanga mutu akomema yango. Parce que okosimba mutu wasimba kate. Nasa ona simba kate. Nasa stopa maple. Okoko stopa ngai te. Okoko kanga ngai te. Parce que nasa maluba samba loba. Nasa mutu na kolotaka. Na kolotaka. Nasa mutu na kolotaka. Parce que samba yebiango. Eria barobo seke yekemeke. Rondo sike meke yana raba. Saka yaka raba baba se. Re mara masaya mama. Hey ya baba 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 baba. Shrobo seke yika maraba. Reke yika maraba. Reke yika maraba. Nasana samba alias. Nasana samba makoki. Nasana samba nene. Nasana samba makaba mikaba. Nasana samba makaba minade. Attention mwana mwana sote patepa. Attention mwana mwana samba lagi. Kebana yo. Kebana yo. Kala bateke ngala suki. Nana suki te. Mutaka suki sa rasate. Akoti tape ko salate. Nani pamo tabate. Oyo santa no bana ngai. Nyamuna santa mwana ngo. Natambula kabutula sete. Natambula katete out. Je connais l'homme. Je connais l'homme. Je connais l'homme. Mais bien-aimé. Asalo kola tata mwa sinote. Asalo kola koko na yote. Asalo kola chef de famille. Asalo kola président de la République. Asalo kola ministre. Puisque Nzambe wana. Asali Nzambe du tikota. Asali Nzambe du tikota. Mais yeba
mwasi na ngai ekotelema mpasi moko kosuka puisque nazala kati ya nzambe nasala masolo na nzambe nasala masolo ya famille te nasala masolo ya famille te nasala masolo ya nzambe nasala masolo ya kutimi te tikanga nayebisa yo masolo ya kutimi komemo na kufa masolo ya nzambe kufa na kufa te ya baba robo sakayanda la baba reke yekerianda la baba robo ya baba oh yes oh yes oh yes me bisa yo nasasa moko nasasa komani Alléluia. Jésus. Rama mama. Reka yekeria baba. Les tombeaux est vide. Mais bien aimé, bayaki kotala. Baluka baye basoki Yesu azali. Ba mari bayaki. Ba Marthe bayaki. Bene ba romat. Bakile ko ambome Yesu. Baye. Nantina basotuna. Nada kolongola biso libanga. Libanga sakilo. Nada kolongola libanga. Babo sanike. Neta bango baso na kolongola libanga. Yebo kayemsaka kayemsaka bango kalibike. Simanu kolomisatu. Kolomisatu. Ndako bafama. Baye bakateke sali Yesu. Baye bakateke sali fina yo. Atama tubasole lisonelo. Batu bakole lisonobi. Ne basalere. Baye baete. Mutu basole lisa. Les tombeaux est déjà vide. Les tombeaux est déjà vide. Tu n'es plus dans les tombeaux. Les tombeaux est vide. Les tombeaux est vide. Attends ma famille va t'aider. Baluba Luka Basala. Bazotala. Bazomona Kakabilamba. Azali wapi. Azali wapi. Depuis ton soif ton aïe. Ton monde a qu'à se prospérer. Nous sommes qu'à prospérer. Mais nous ne sommes pas qu'à bagrat. Mais nous ne sommes pas qu'à bon. Mais nous sommes pas battés. Asaka la kitoko. Yamsa bango. Bomona mukongonanga. Nabaswanga ite. Nazokende. Esikaza baloba nangai. Nazokota. Esikaza kota. Esikaza baloba nangai. Nazokota esikaza famille baloba te. Salatata. Salamama. Ogokota sala kata futumute. Tungu na bina sa bido. Tungu na bina sa lia bido. Ndana sa misa pa. Hallelujah. Hallelujah. Jedes Karaboshi. Roko ya mama. Ya marabasa. Roba ya maseke yeke diaba. Rama mama. Yeke diaba. Alléluia. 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 Jésus merci. Saint-Esprit merci. Alléluia. Oh Jésus. Alléluia. Yamandarabos Yayarabasaka Yarababarabundesiwe Yababarobosiwe Yanamanalamatsindewe Barababa Ya baba ya mesinde ya moshi sekayam ya baba raba ya masinde. Alléluia. Saint-Esprit merci. Alléluia. Shikara baba basaka ya mama samanda la moyo kemeke ya mama raba ya mama raba shoro no seke yika baba raba. Mama Telema 1 2 3 4 1 2 3 4 Mama Telema. Oui maman, laisse le panaki. Frère Woksa. Nasona mwasi moko maboko likola moto. Mwasi wana maboko likola moto, ma misu zobima. Oleke ma
miso yango ezalaka ya kokauka. Ma miso yango komi kobima oyo na bangonga. Nazomona soko koti na kati esika ozolala. Okotia elongi na se. Soki bato bazali te banotangisa mai ya miso. Sa bazoloba na nga naloba na yo boye. Mai ya miso ozotangisa. Mai ya miso wana ezalaki ke yo nde balingai babanda kotangisela o mai ya miso. Namoni liwa nzambe azolakisanga mutu bozalaki na ye aza lisusu te. Nazomona mutu moko pembeni na yo aza lisusu te. Nzambe azoloba na ngai mutu wana yo nde olingaki okende. Mais soki mutu wana akenda mutu wana losambo na ezalaki ye te. Nzambe nga nakokende nasaleli yo nakende. Me mwasi oyo azwa makasi atikala po ete azala mikumba ezali ebele. Nazomona bakoko Nzambe azolakisanga bana mike mike. Nzambe ayebisinga bike bana wana baza na besoin bayoka yo. Nzambe azoloba na ngai tika susi. Tika susi. Tango nyonso to ozolela, tango nyonso to bapense na yo ezomema kufetelema na porte na yo. Nzambe azoloba na ngai na tu na yo olingo okende na se apongi. Nzambe ayebisinga yo olingo okende na se apongi. Namona obendi pema. Mosu abendi pema boye mpona nini Nzambe? Pema obendi wana Nzambe alobi na ngai motema na ye ekutisami. Nzambe alobi na ngai okokende na mort subite te. Yo lifo lemba mokili. Alors tika basusi. Tika kotia basusi misu na yo wana. Zwa loboko na osala boye. Sala boye mama. Loba Nzambe nakolela lisusu te. Soko lingolela zwa Bible. Tia Bible liboso na yo. Bandotanga. Ezala ba promesse Nzambe atia kati na yo. Ba promesse wana ezala nkokanga na nekokisa mite mokende wapi. Ndengo pangusi maya misu lelo esili. Nzambe atie sengo na vie na yo. Nzambe atie sengo na vie na yo. Nzambe atie sengo na vie na yo. Na yebite mama mbala liboso na monelo na yo. Na yebite soki osomo na ngai. Makam na lobino yebi yango. Opesa mama micro. Opesa mama micro s'il vous plaît. Olobaki que le tombeau est vide. Nous en avons besoin que nous avons besoin de la biso. Jésus. Opesa micro sika mama. Est-ce que on ma place wana akoko pusana. Tango mama zoloba wana boye. Sharabasaka ya mabu. Pesa mama. Eza solo. Eza solo. Ebisa biso solo. Yebisa biso za solo ndenge ni pote. Ngaba yebisi ngambala moko ndimeza solo ndenge. Ngala za fefte za fef. Ça fait maman n'a auto kufa kalate papa kufa mama auto kufa sona souci tela moko bana baleki bakoko ndeko makolo tukisana ngai kotala pe fi ya bana nazala na souci mi bazela mingi kotala sakali zambe akitsaka wala ye abatela pambola limota. Est-ce que yone muto sala bana wana yo sala bana ok, soyez ensemble. Yebisa ensemble, le moni ngai na sala motute. Donc on a na sala motute. Ozui mobile, ozui mama, ozui tata, na tike na bana, tike na bakoko. C'est que ezala likambo moko oyo lingo sala.
ya malamu ngapi na koko yo poko ko kufa na soko kufite c'est que nzambe azala eloko moko alinga sala na vie na yo oyoki mama bana eloko na koyebisa yo azali susu na kati ya tombo te asekwa makolono eza mpe na tombo te makolono mpe esekwa oza mwasi osila kosekwa nzambe aza na contrôle na nyonso tu na vie na yo nzambe alola mama rititele masima mama wana nzambe lelo ezali mokolo oyo osepelaki elongi na ngai nelongi ya mama oyo emonana me nzambe makolo na ye makolo wana ezala moto abikisaka likolo ya azali te nzambe ebikisa makolo ya mwasi oyo nzambe kalusa ma ya misu na ye na source komisa mwasi oyo akoma mwasi esengo mpo na bana na ye na bakoko na ye na baki na ye akoma mwasi esengo nzambe na déclaré la vie la vie la vie au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Que Dieu te bénisse. Nzambe papa rabashike famille Kabouya, famille Kabouya. Nana koyeba ba famille Kabouya, famille Kabouya. Yom tozakati mesika osoko yebi famille Kabouya, famille Kabouya. Soko yebi famille Kabouya mikolo tosala nango oyo kolinga kotika bango bazala musika te pusa bango pembeni nzambe aza na eloko moko alinga sala na kati na famille Kabouya nzambe azolakisa ngai na famille Kabouya eza na interdit moko esimbama nazomona bakunda taba mobimba na kati pango na bango na bakoko na bango elelo oyo nazoloba boye bareklamation komo salama kufa ekoti na kati na famille wana famille Kabouya. Famille Kabouya na kati ya famille Kabouya Léontine ana kati wana Léontine famille Kabouya na kati na famille wana kombo mususu ezali bapesi nga Léontine ezala makambo oyo nzambe alingi asala na kati na famille wana eza kaka na likambo moko oyo nzambe azosala kati na famille wana il faut baluka bakata balien oyo esalamaka na kati na famille wana inceste kotama na famille wana babota mwana mpe akola parti wana esika kindoka ekangamaki nzambe aza na besoin barenonce na eloko wana soki babombi yango tamula ye eloko wana ekokontinue de génération en génération nzambe lokumu ezonga kati epana oyebi kokanga munoko te luka famille Kabouya yebisa bango ke nzambe aza na bosenga na bino alinga asala minene kati ya famille na bino. Alléluia, alléluia. Azali boso nani la fille maman what is nini bijou te oza entre bijou na te bima yaka oui Lydie ni comme nini
Zamba zola kisangai nini oye komi koleka santé na yo ces derniers ta santé na yo Zamba lobi na ngai ezali susu bien te nazomona elamba olataka opesaki mutu opesaki ndeko elamba so olataki opesaki ndeko elamba wana ekendeki ayaki ozwa elamba po alata te me ayaki ozwa elamba wana po azwa oyo eza kati mpana lidi nzambe azoloba na nga mutu bazolakisa ngai mutu bazolakisa ngai parti ya katikati awa mutu na yo nzambe azoloba na ngai soki basambeli te soki opusani te okozala na problème ya banere okozala na problème ya banere na problème ya banere wana ntango ekokanga yo ekozala ta mokie kaka na ta mokie okota ndako na ta mokie okotika bana mutu na yo nayebi te obeteli nga lisola mutu na yo te mutu nazoleka ndenge nini ozoka pasi moko lukanga te simana mobano bakebikeni esikana nga pasteur bakiti za pasteur basima didi bopesa nga oyo wena nga pe papa moko kuna tana gomo dati asali mikolo boni nazana besoin micro boza nango pembeni nini Mama Paulina sa ozola na kuna fuka maliti Rachel Azar Sharaka Sabara Iria Marabu Sabara Boshi Iria Rababasi nana beso mwana mwasi mwana mobala lati ba lunette na katikati toke tout prati donc de lati ba lunette oui eloko ba bengi ambiance eza na bilongi na bango eza na pena batu na bango oza na vie ambiance te oza na elongi ambiance te ozo force kokota na ambiance ne ozo force kokota na ambiance koboma yo yo bien
oyembaka na ye oyembaka na ye wana oyebi ayembaka frère kokoma vedete bakomaka te me nzambe moto akomisaka eloko nyonso to baluka yango na kingolongolo etelemisaka motu na ntina soki koluka nzambe na solo na vi na yo nzambe akokomisa yo célèbre me soki okoluka yo moko luka okoma baosimbisa otushe bakosimbisa yo tushe kaka na mutu moko ayeba oyemba aopesa yo eloko soit disant ke eloko apesi yo nzoka apesi yo po akatela mikolo na mikolo akokatela yo okosala ambiance okosepela na tamukie na tamukie wana boye oyo ekotikala eza ke okoti ndako omeli mpe toke frère zonga na makomi frère zonga na makomi soki osongi na makomi nzambe akolobela yo ntango nzambe alobela yo akopesa yo badirective ezala koyemba ezala lolenge nini akobanga nzambe emona zebisa zonga na makomi Bible eza wana kozala nyonso to ebomba te zonga na makomi soki ozongi na makomi okoyeba eloko nzambe alingi na vi na yo koluka te idole na nga oyo te idole na eza Jésus Christ soki oza na Jésus Christ kati na yo Yesu pasi akolakisa yo eloko nini yango oyo kolinga ozala alobi na yo mais la plupart ya bato ozolanda basaba oyo baza deja si bakende mosika na nzambe ezala bandoto olotaka te bandoto olotaki wana oyebi yango te nzambe alakisa ndenge akita oyebisa yo funga ya mboko na afu Seigneur nzambe okutikala nzambe lola efumela ona nyonso tu eloko nyonso tu badeposaki soit disant ke bapesaki yo mbongo mpo okendeki na problème atie mbongo na maboko na yo mbongo te ezalaki sembola si nyonso tu wana efasa ena efasa o meme nelongi na yo okotika soki oza na sini wana te puisque sini wana eza yo soki retrouve l'espirituel e mongongo na yo ekoyemba oyo lolenge nzambe atina okoluka ndenge mosusu te nazodeklare mpasi nyonso tu ya tolo oyo ebandaki koya na kati na vi na yo ndenge ya liboso mbala oyo elinga esi kozonga kaka nde nasimbi yo nalongoli yango retour ya l'espirituel nazwi yango retour ya l'espirituel de Jésus Christ frère talanga soki oza na besoin ngobala bimisa mwasi kolinga kokende boye te zwa na mwana na mobali za ndeko na yo oyavino mibali te nazala besoin ya mibali wana o mibali yaya simbaleki omata nazoyebisa yo
tu ne mourras pas. C'est la maladie moko ezokola na vie na yo. Maladie wana ezokola. Et maladie wana ekokumba yo te okokisa 25 ans. Mais kaka nzambe oyo kaka nzambe na sa na alliance kaka ndenge yo stimi ndeko yo okufa mets-toi genoux. Sikozoka dis-moi zoka tu te sens quoi bizarre. Ce que l'on ne connaît pas, on souffle ma casque parce que tu l'aimes. C'est vrai, on senti bizarre. À ce moment-là, on a connu à zone lemba, comme une faiblesse ma casse. Ce qu'a tambola à aucun souci. Faut pas pleurer. Comment ça marche? Seigneur, la Bible nous dit que tout ce qui est révélé condamné. Obed, je déclare la vie. Obed, je déclare la vie. Obed, je déclare la vie. Tu ne mourras pas au nom de Jésus-Christ. Tu ne mourras pas au nom de Jésus-Christ. Obed, je déclare la vie. Surtout flèche nous surtout oyo soit qui kati no bête Nzambe kombo na retour expéditeur Nzambe na zong na longoli nyonso tu oyo kotaka na kati ya nzoto mwana oyo Nzambe ça fait maintenant 3 ans Obed reçois la vie. Reçois la vie. Reçois la vie bête. Reçois la vie. Marchera. Moi, je ma casse pour la français d'accord. Ça. Marchera. Seigneur Dieu de gloire. Kaka ndenge bakatisaki bino na ngambu mususu. Nazongisi bino na kati alliance ya Nzambe. Lokola le tombeau est vide.
lelo oyo vi na yo mazela ekotika lisusu na maboko ya bayini na bino te na longo ndoko na kombo na Yesu Masia. Reçois la vie, reçois la faveur divine. Parabo shekeria ndarababa rekeyekeria ndarababo se nom de Jésus. Merci. La grâce. Grâce. Nazolokola yo okobela yango te nazongisi yango elamba na yo ekoma justice elamba na yo kaka mutu wana azwaki elamba nazongisi maladi yende kokota na poubelle yo okota na kati ya fulu te okotika mobali na yo te okotika bana na yo te lidi na déclarer la vie okokufa te restauration divine kokonda nyonso to na longoli yango nazongisa mosika bayini na yo yo kokonda te nom de Jésus vie na ezozonga ndenge ezalaki na kombo na Yesu Masia na bondeli amen. Telemisa bango tika obedala otika yana otika yana otika yana sotake boye ah sote botikala continue tant de battre ta 20 heures zokata 20 continue tant faut te respecter en avant le premier jour simba les salut mais lobby service d'absolu lobby qui est là pour nous à partir à l'eau comme déjà 20h10 il faut au kata puisque faut que tout ça tombe qui te aussi à 20h lobby 17h juste de démarrer puisque tout ça m'a embobé là comme ça il y a une promotion sur le thème ya bato et surtout mon thème ya mutu oyo tango nyonso tufuna maboko frère tango nyonso to akomona yo aosanga kimia nazokoti sur la kati ya mitema ya bakonzi basala yo nzambe ayebisanga na biso ke ngai nakotisa yo opesanga huile eza wana nous avons tous ça ba ange belé a nous avons senti vraiment tous ça ba ange baza et belé ça bazo la kisangai et ça ba ange o ba ye uniquement kaka poete baluka bakota makambo o ezoleka na kati ya ba famille laisse tika lala ba yesu na musae yon de bien ça va pas pour l'œil Seigneur nalingi susute maboko oyo ebona supasi nalingi susute nzambe longo soki moto atali yango abosani yango nzambe bao bamona ekala nalingi nzambe mémoire na bango emona tata oyo bazanga kimia pe kaka ndenge nasimbi ye nazokotisa ye nakotisa na cour de grand banda lelo soki ozobima kotambola lokola mobali nyonso to atambolaka te tambola koza mutu monene soki okolata lata malonga puisque oyebi te nani oyo aza pembeni na yo aobenga ozoka frère à partir ya lelo na depouye mutu moko oyo afandaka tambola ye na makambo na yo na botoli ye bagrade nyonso to e nakotisi ye na se nazwi yo na tomboli na fandisi esika moko na bakonzi lolenge kaka David aluka Mephibosheth
lolenge bazoluka yo bakitisaki yo lolenge bakoluka yo okofanda na table ya bakonzi. Reçois la grâce. Que mon Dieu te bénisse. Félicitations. Portez-le s'il vous plaît. Portez-le. Nalingo tombo na maboko na yo. Nani yo? Babenga ka onini. Oyo nini? Boko nini? Tozala siko na confinement. Babenga onini? Couvre-feu ezali. Pour la couvre-feu ezali, moyen to kende au-delà ezate photo to sabakonti. Photo to sabakonti, so to si bango te za passe. Papa na nga wala ti polo noir. Ba destin motema ba tie misu. Pusala na noabo. Motema ba dessiner misu. Olingaka mingi ba tie na zolo. Frene zobanga. Kama bena. Te yama bena on bate yama bena tu ko biso americana ni to bena bio. OK frère. Oh non le banque. Olinga basi ba bundela ote. En beau mal. Asukio kawana kolinga basi ba bundela ote. En beau mal. Asukio wana. Osusu à suivre. Fanda bien. Lota bien. Bukanga lobito solo. Ngone bisio. Kolinga te basi mi bale ba bundela yo. En beau mal. Naza talanga lelo nangi bo sauter mon entente lelo oyo nyoso tu abane ko lota yo po aluka kanga yo ozasuna pungu na ete. Amen. Amen. Fazoto kaboneni. Jésus. Pastor zoto katro master. Chikoto. Soki nzambali ndiyo abimisaka mama ndingo po me bate. Hein? Moi sinon surtout ko luka luko na ba problème a kufa yimoko. Yo kufa au nom de Jésus Christ. Et nzambe mbala oyo asala ete vina yo ezala miroir et ça se bomba maté. Et ça le beaucoup. A déclaré la vie. Taka. On les sous-souté. On se sous la mietité. Il faut se voir aux amis. La télévision sur le Nous tombons le maboko na biso. Seigneur Dieu de gloire. Bonjour, enveloppe nous surtout, bonjour, enveloppe nous surtout pour Kamboula. Enveloppe la piste, les 30 minutes aussi, ça. Protocole, maman, nani. Protocole, bonjour, Kamboula. Nous avons senti, nous avons nani. Moi, si nous avons comme Congo passe ma casse, aïe. Moi, si nous avons comme Congo bloqué, aïe. Yaka. Yoko contaminer na Congo na hôtel. Fuka ma. Congo na bloqué ma casse. Comment ça bloqué ma casse mondiale? Si vous comment bloqué ma casse, bon Dieu n'a aucune loi. La Bible nous dit que tout ce qui est révélé est condamné. Ça me calme na simbi mu Congo.
Zambe, moi si on a collé une opération, mon côté est Hermé. Oh diable, l'inga sala été moutolou na ye. Et soit problème pour te lobby. Ba me maye noki ba l'opération. Au nom puissant de Jésus de Nazareth. Nazo nguyanyo sotu. Nguyanyo sotu opération. Wo shike mekeria. On ne passe pas ça, on passe pour le café. C'est quoi qui est le quoi qui est ça? Tout tombe les mains pour qu'on a pu. Tonton, et bien yo tonton, nous a tonton, yo papa, papa. Vos larmes vous êtes belées. Nous sommes dans un maison d'Axangaï, bilanga wana boye. Ezala qui passe pour éco et pas ballon à bébé. Pas ballon. Loko boti. Mais na sopo na lo boko moko iso ya ko longola ka. Baka. Ensamba zolo balanga na yisa. Apesa yo munoko akoloba. Pourquoi zolo baté? Pourquoi zo mona makamno surtout na misto comme normal? Et sa normalité. Tika kolela. Tika komisama misto banda koloba. Soko longo awa nengo soke. Banda koloba puto lelo mobiba loba. Zone ça fait faire ça kiti. Banda ko ebisa ça. Na âge de 12 ans, ce qu'on kufa ngo kufa na âge. Parce que banda ki malade na 8 ans. Tu comme na 12 ans. On dit que baratayo. Et bon quoi baratayo tu le lose la canne au kana passer. Oh ya yo ezali ya yo za. Banda lelo changer langage na yo. Changer façon na koloba. Changer façon na komona maka. Osa tata ba libeli. Oye pa. Ah papa. Hein? Solo boko na droite simba la montée. Seigneur, au thème où on a dit que ma pensée nous surtout les alliés négatifs na longolia. Le passé na ye etika na sima le coche na ye. Zambé les meilleurs na ye eux alliés bosso a komango a simba tout ce que les alliés aye. Ombe non zambé stinga ye. Bola mo zambé la tayo. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Montrons surtout aux yeux enveloppe na ye. S'il vous plaît, montrons surtout aux yeux enveloppe na ye. Amen. Enveloppe pour nos yeux, botikaya. Botikaya, on a tiré dans aussi standard à hôtel, botikaya. Obey. Tonton Bole Maboko n'a vu ça à moitié de lui. Seigneur, aux ensembles, botika l'ensemble. Jemima, Téléma. Tombera en beaucoup là.